Bokobomisa Bellevue te. Bolataka Diana, ah, bolati Diana, bolati, bolati, bozwi sizwi bato. Lelo bozo ko accuser bato mosusu. Mais bino boza ba cause. Boza ba cause ya nini? Parce que tango yo osali émission ozofinga moto, ozopesa matière ya lokuta. Ozopesa matière ya lokuta. Bakati baye nango na ba page. Bazwi photo ya moto wana bamamiki likolo ya video emaka. Aza moto asalela réseaux sociaux. Azomona yango nyonso wana ezokota na kati ya motema. Motema azo recevoir. Na Kisasa deja awa kolia ezalaka nango ya malonga te. On mange n'importe quoi. Po totondisaka libumu. To attiraka attention na ba santé te, moto akomi na ba diabète, sucre, nini, tension, motema, nyonso likolo ya mwasi. Pe mwasi oyo wapi? Mwasi oyo mobali apesi yo bana, bana basali ke ozwaka mbongo wana elelaka. Mbongo elelaka na compte bancaire na yo. Yaya, oza makasi eh mwana mama. Oza makasi eh? Labrine lokola yo obomisi ya Jenny, ya Jenny aza mobali. Folinga moninga no mwasi. Bongo. Ata olinga te mais aza mama bana na biso. Que la, Labrine, elle avait raison, ya Jenny Faye avait tort parce que aza moto ya maboke. Lokola Ese na Mida et les autres bango nde bakoma ba juge ya réseaux sociaux ya matière ya ba comédien. Ba comédien oyo bino boyaka kofinga sur la toile, oyo bino bovandelaka ba live ya ba 3, ba 3 heures, ba 5 heures du temps, bandeko na bino, oui, bandeko na yo, bandeko na biso, ntango babe interprete midi cheye te, boza mitema mabe. Na yo voisin oyo yo mwasi bolulanaki na bondumba ya Labrine, na bondumba ya yo voisin, bosangani po bolingana. Ozoya pe na kati ya ndako ya mutu, ozoya kotalela mwana na yo wana. Ah, basi ya poto, kofinga ngo bofinga biso bafi ya Congo. Biso totambola na moi sola mulunge, tomela mai ya sachet ya 50 francs, boye nde. Mais franchement, je suis désolé. Lelo mutu mobimba mbinga ya mobali azokota mabele. Likolo ya sentiment ya Labrine, likolo ya mampuya ya Labrine, likolo ya bisalasala ya Labrine, lolendo ya Labrine. Ah, likolo ya mwasi. Yaya pwani obenganaka ye ata libela te ko obengeli ye pena mbila akosala ata prison po alapa yo penza ayaka te ka yo moto olingi opesa mokanda te basi baza ebele ba femme célibataire ba ebele na poto wana baza sans baza baza na mikanda na bango me baza na mibali te ye jene nga akuta na mwasi na ye mpe mosusu Alinga apesa pe kaka ata mukanda lokola mukanda yango na France eboyelaki ye po yo Labrine lokola yo Labrine oza mwana nkasi ya malela Andy asali soki une semaine akokende classe te po afuti minerval te ya Djani ya Djani otiki bana na Kinshasa tala ebele otiki bana na ebele ona okufelaka bana misato wana po bana poto mbongo yango pe banda ofuta wana olia yango te ya Djani. Botika motema mabe bandeko ya basi oyo boza na poto. Botika konyokola mibali, botika konyokola batata bana bino likolo ya mokanda. Yango mokanda yango bato bakufaka batikaka mokanda te. Bato bazwa mokanda na poto bakufaka te. Mokanda yango ekomisa bato ba immortel. Mais c'est pas possible ça. Mpo na nini? Yaya soki omoni olingaki na yo ye te, il fallait koluka ata bakanga akende ata prison ba refoule ye azonga Kinshasa aza na bomoi. Aza na bomoi, ba film ezokomama. Ba tournage esalama ya ndenge na ndenge na Kinshasa oyo azali nga bando ozanga ozwa ata 1000 dollars te na fin na fin du mois. Labrune mpo na nini obomi mama ya bato boye? Mpo na nini obomi libota ya bato? Ozokisi motema libota ya bato, bozongiselaki na ndako no nini? Maxi alobaka vraiment eza pa kiti ya kokende sali crise cardiaque ala mpe ke okufi na misu na nga Labrune, boni lokuta makasi boye eh? Boni lokuta boye oyi na demba eh Labrune oyi na demba Oyi na demba ya kotuna oyi na demba akufi na misu na ya jour nini akufa na misu na yo te parce que yo obengi ba pompier ntango mobali oye deja outi bisengo na yo kiyikiyiki na yo outi yikiyiki ntango oye okuti ye deja ya kokampe deja na kati na kanape nde obengi pompier mpo ya kobimisa lishu ekende na lishere oui il faut dire la vérité okosa mpo na nini ya fa ya kotelemela yo soki ozokosa obengaki bapompier baya kolokota lishu bakende kobwaka na lishera ma chérie okosa pwa nini okosa pwa nini oza motema mabe ntango omonaki ke ye azolanda yo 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 lingi te oza na bisengo na yo bamampuya na yo ya mibali na yo baza na libido ya makasi ifalaki obengela ata la polise asala ata prison mpo alapa alanda osu te mundele asinisi ye pene mabe to barefule azonga ata kinshasa biso bato wana kinshasa tokufaka te tokufaka te ata tomela miliki te na ye ezala salut sur la toile surtout na bino mibale bana basi oyo mibale ya bandoki ya bacongolaise oyo mibale ya bandoki mida na ese Musala na bino ko acharner batu. Ya Gianni soki boyoki te, nasi boyoki yango na matoyi na bino ke akomaki na problème ya motema. Likolo na bino. Yo ese soit disant ozala mutu ya théâtre. Ata ojoua groupe moko na ya, na ya Gianni te. Ata na scène okutana na ya Gianni te. Ese na vie na yo okenda maternité obota mwana mobali lokola ya Gianni. Ah te. Oyebi ke réseaux sociaux eosilisa bolingo na mitema bato me somo. Réseaux sociaux ekosilisa kibomoto na kati ya moto. Oyo nakutaki ye na kiti avandi eh, aleli kaka wana asumbi mbala moko asumbi sikoyo yango wana akufi bon biso tokondima liloba nini wana eh, ebele ko papa sikoyo maloba wana ye azobimisa azobimisa kuna so babenge ye omwana nde mosu akangi nde mosu omona akangi appareil nde mosu omona afongoli ese bazalaka bongo nga naza na likambo te papa naza na likambo ya motu te mais ye nde liwa oyo ya mwana oyo akufi liwa oyo ya jani jani aza mosaka ta jani aza moyanzi kuna na bayande nde tokela kokota bakuna mais biso towuti na nzela ya mai na nde toya kobima na mboka bayanzi me lokola ye azwi makambo wana asali soko ye moto asali nzambe ayebi me soko mpe ye moto mosusu papa biso tokotambola ye akoyoka reponse na ye aza likambo te naolela mwana na ngai Check micro. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure oyo bokozwa analyse oyo euh, ah, vraiment eza mwa pasi mais il faut tosala mosala il faut toloba il faut to moto ya moto apesa opinion na ye il faut il faut il faut il faut euh, na sur biso nyonso toza au courant ya mort brisque ya ndeko na biso ya Gianni Fay Mobutu Franco ya théâtre oyo atikaki biso mokolo ya lobi epesi pasi makasi euh, eza choc monene eza vide monene oyo lisusu Lidusu munene lisusu epasuki to etoboki na kati ya theatre. Epesi pasi. Oui, epesi pasi. On a du mal ya ko accepter yango, mais on ne peut rien faire parce que ndeko na biso asi atiki biso. Mais soki lelo euh, ba famille libota Soki lelo balandi ya Congo Victoria TV bomoni nga lelo naye kosala analyse oyo eza par rapport faut tosolola biso ba, ba communicateur ba communicatrice toza ba éducateur ya masse euh, mundele asala réseaux sociaux eza mosala réseaux sociaux parce que kosala ba réalisation ya ba émission kosala ba réalisation makambo ebele kovanda kozwa temps ya koya koloba koloba na bato publiquement eza lipa na kwanga te so nalobi boye bato bakoloba ah makulutu alobi boye mpo ya nini oui nalobi boye parce que biso ba congolais tolingani te mm. tolingani te mpe tolinganaka te mpasi ya moninga na réseaux sociaux eza mature mm. souffrance ya mutu kosambwa ya mutu na réseaux sociaux eza matière eza avantage mpona bapage mpona bachaîne youtube oyo tofungola or que okoloba en bien sur mutu mpe ozwi no baview ba, ba google akufuti mpe mbongo mm. c'est très profond lelo tomoni mida la taylor courageuse que le na ese de panama ba courageuse namoni mpe mama congo natali nazwi ntango ya kotala baanalyse ba différente analyse ebele ya bandeko ebele oyo bavandelaka Gianni Fai na TV mpo na kotraite ye mabe c'est de même cas na José de Londres hein, Sida Bilele ya José que je salue bozwa temps ya kovandela bango na réseaux sociaux oui c'est vrai que il paraît-il que parce qu'on n'affirme pas c'est une supposition on suppose que la brine la, euh, la veuve nabenge kaka bongo eh? benge kaka bongo ata olinga te mais aza mama bana na biso que la, la brine elle avait raison ya Gianni Fay avait tort parce que aza moto ya maboke lokola ese na mida et les autres bango nde bakoma bajuge ya réseaux sociaux ya matière ya bacomédien bacomédien oyo bino boyaka kofinga sur la toile oyo bino bovandelaka balive ya ba 3, ba 3 heures ba 5 heures du temps bandeko na bino oui bandeko na yo bandeko na biso oyo bino bozwaka temps mida yo finga ya Gianni somo olakisa mokili ya ndenge ya Gianni Fay aza na maseke na mokila mida tu es culotté ma chérie yaya osala live eke ezongi ozoloba mpe après na ya oloba nga naza makila libata te mida yo ya Gianni akoti na morgue continue kofinga ye aza mobali mabe aza gigolo alingi kosala mosala te kaka la brine asala mosala mpo alesa ye amemiki gigolo na ye ya théâtre ntina poto finga ye koya koyebisa biso le contraire te boza motema mabe moko mida yo finga mao ofinga mao mwasi oyo abandana ya Gianni na pasi mida yo ofinga ye ese de panama bofinga mao mpo badira ya Gianni. Oyo ya Jenny alobela Mao na TV, tobandela yango su te parce qu'il n'est plus. Il n'est plus. Aza su te. Ebembe azalaka na monguna te. Basukisaka mpe ebembe te. Parce que c'est notre frère. Ya Gianni Faye. Que son âme repose en paix. Bino mosala na bino soki bapesi yo mwasi bapesi yo mbongo po j'ai la conviction que nani Labrine afuta Mida mbongo afuta Ese mbongo po bino nde nayebeli bino bosala mosala ofele te po boya ko acharner ya Gianni Faye na TV. Soki banene ya baobanga oloba na bino, nga naloba na bino. So bato mosusu baobanga olobela bino, baoboya olakisa bato eloko lelo. Nga na olakisa bato eloko oyo. Nayebi ke Sarah Tola ozala même avis na nga. Sarah Tola osala analyse sur makambo oyo ozala même avis na ngai. Na bato mosusu oyo bamonaka mabe na bino. Baozala même avis na nga. Pe na ba téléspectateurs oyo baotala nga na minute oyo baocomprendre ke oui mwana mwasi aloba likambo eza ya solo. Bana basi oyo mibale Mida na Ese de Panama baza komérite communauté congolaise, il faut botelemela bango. Soki ya Gianni akufi lelo eza faute ya Mida na Ese. Bino vous vous croyez que tant bo choquer mutu réseaux sociaux air nyonso live eke ezongi bozo compte na ya lokuta na ya solo mutu nyonso te naza na motema ya libanga ya kosupporter makambo na bino ebeta sans pour autant epesa retour te. Mutu moko te akoka kosupporter amona dignité na ye ezala salut sur la toile. Surtout na bino mibale bana basi oyo mibale ya bandoki ya ba congolaise oyo mibale ya bandoki Mida na Ese. Musala na bino ko acharner batu. Ya Gianni soki boyoki te, nasi boyoki yango na matoyi na bino ke akomaki na problème ya motema. Likolo na bino. Yo Ese soi-disant ozala moto ya théâtre. Ata ojoua groupe moko na ya, na ya Gianni te. Ata na scène okutana na ya Gianni te. Ese na vie na yo okenda maternité obota mwana mobali lokola ya Gianni. Ah te. Oyebi ke réseaux sociaux eosilisa bolingo na mitema bato mais somo. Réseaux sociaux ekosilisa kibomoto na kati ya motema bato. Likolo ya ba view, na beta 70K, na beta 30K. Obeti 30K lelo moto akoti na morgue au moment où nga na bino tosolola ya Gianni akomi ebembe aza na morgue. Likolo ya ba acharnement na bino. Applaudissez-vous. Glorifiez-vous. Bobetela maboko. Ndo moni eloko na ndalo banga alobi lisanga oyo ya bandoki mibale ya Mida na Ese de Panama bakoti. Voilà. Lisanga oyo omoni nga na bandaki koloba lisanga oyo ya Mida na Ese de Panama. Lisanga moko mabe. Lisanga ya bandoki. Ese na Mida bobeta maboko mama. Ese lokola yo utilité oyo kendela na poto. Ozwa osala chaîne YouTube mpo na ba vie ya bato. Lisanga na bino bosali. Bondoki na bino bosala ya ko acharner bato. Bomona Bellevue te. Mida nayokai mungongo na ozoloba ke Bellevue aza lipa na ngai ya tongo, aza lipa na ngai ya midi, aza lipa na ngai ya pokwa. Lipa wana eza mama na yo, eza tata na yo, eza ba famille na yo, eza na ba abonné na yo oyo bayaka kotiela ba mes, ba, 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 nini, ba commentaire. Okie na ye bien, olobi ne bien, nde bango baza ba mapa na yo, nde bango okoboma. Nazoyebisa bino communauté congolaise bofungola misu, bato babomisi ya Gianni eza Mida na Ese de Panama. Oyo batala intérêt na bango ya ba view na bango, batalaka intérêt ya tableau de bord na bango, batalaka intérêt na bango ke nga nde muna ye na matière, nga nde mutu nakei nazongi. Ndeko na bino ya mobali maltraité par la femme, maltraité, maltraité, maltraité jusqu'à la fin, jusqu'à ce que azokota mabele. Lelo ya Gianni azokufa 16 ans na poto, mukanda te, à part bilamba na ba ketch na ba chaussures. Ya Gianni akoka kosala mosala malonga te. Mpo na nini? Lokola bino boza basi, ata ndeko na bino ya mwasi akosala mobali mabe, bino bowana eloko ya koloba te, botala intérêt na bino mpo bino bapesi bino mbongo na bino, to botala intérêt na bino mpo bino bokozwa ba view na bino, bokozwa mbongo, botala tableau de bord. Mawa esili na mitema ya bato, mawa esili na mitema ya bato. Bino bofinga mao, bofinga Mao Kivulu, Mao Kivulu bofinga ye, bobosana ke ya Gianni na Mao bauti na pasi, bauti musika, bauti musika. Bandeko na nga mibali, poto yango nayebi te soki nini yango ezalaka na poto yango oyo ekomisaka bato mitema mabanga, oyo ekomisaka bato motema, moto asili bolingo na kati. Soki olingi mobali te, mama, yo moto ozotala nga, otikali nano ozosokolisa mosusu basani, otikali ozomanipule mosusu likolo ya mokanda, mozwi mokanda na nsima bana oyo mobali wana abotisi yo. Bandeko na nga, botika, botika. Elingi oloba te ke bato baa na poto bango baoleka na jugement te pa nkolo, jamais baoleka. Baoleka. Totika motema mabe, totika makambo ya kovandela bato na balive. Matière ekoti, matière bio. Mwana mobali ya bato akokufa te ndenge nini? Yo ese ntango lokola yo otrompaka mobali no papi wana, yango makambo oyo soi-disant makambo oyo ezolobama, oyo oyo Labrine asala Gianni Fai, mwasi abota na voisin na yo, mpe voisin wana ayaka kokɔta na ndako no, soi-disant ye kotala bana. Mwasi apesi yo condition ke kabwana na bato ya théâtre nyonso na opesi yo mokanda. Atikali opesa yango mpe te, atikali opesa yango mpe te, atikali kopesa yango mpe te. Lelo mwana mobali akoti mabele. Bandeko, mpona nini motema mabe ntina niveau oyo? Soki ote omoni abandaki kolanda yo, faya koboya ntina suka. Aza mobali, aza artiste, asala kombo na communauté na biso. Ye jene alingaka azanga mwasi oyo ye alingaka alinga, alinga mwasi, mwasi aboya kolula ye te. Engamba nga mobali foku mbinga nga mobali azokɔta mabele lelo kaka mpo na bolingo. Baoyo botikali, bozwa mayele, bozala na mayele na mutu. Bolingo ezalaka eloko ya esengo. Nga nalobaka, soki ekomi kolelisa moninga mosusu, eza su bolingo te, ekomi mabe, ekomi liwa, ekomi liwa. Bandeko, ekomi liwa. Oyo ndeko na biso abandaki koendurer, eyebi kaka ye na motu abandaki kofaire endurer ye souffrance wana. Bozala te, boyebi bozalaka na poto na bino wana, mutu sa mokanda, osala babulo moko baintérimaire na mokanda ya mutu, obeta bakayu moko boye dans le noir na mokanda ya mutu. Ntango mosusu salaire yango eza ya 1500, ya 1800, 1700, mbongo ezolela na compte ya mutu mosusu. Il faut mutu wana nde ntango mbongo koleka, ntango mosusu atieke mokanda na ngai. Nde natie mokanda na ngai ndenge ozobeta bulo na ngai intérimaire, yo kozwa 800 ngai nakozwa 1000 to ngai nakozwa 1200 yo kozwa 600. Bandeko bozalaka na poto, tosi toyeba makambo yango, ezala nango so likambo ya kobatama te. Tosi toyeba na biso makambo yango ndenge elekelaka, tosi toyeba na biso bavie yango bovivaka kuna, toyeba na biso, ezala so likambo ya kobomba te, à moins que moto azala na mokanda na ye moko. À moins que moto azala na mokanda na ye moko. Mwasi akende kokóma ntina niveau kopesa yo nini? Yo mama Kongo, moto ozofungola monoko no ozoloba, osambisa Jani te, osambisa bacomédien te. Ye Jani azalaki mokolo, azali mwana moke, azali mokolo ya bato nyonso oyo ozoprétendre ke basungaki ye te. Baya kolakisa yo bapapier ya Western, c'est du n'importe quoi. Na moment oyo famille ya mama Jani aolela ndenge azolela wana, mama amema zemi 9 mois, abota mwana na ye, bapasi na bisengo ya butu lokola ya moi, bafièvre ba 2 heures, ba 3 heures. Eloko oyo trouver oyo exception na TV sikoyo, mama Kongo, yango wana ke bacomédien baya kolakisa bapapier bawestern banosalela ya Jani, mais c'est du foutaise, ça. Yango moni ngai baya mona mona ondire mitu na bino ondire fonctionnable te. Bobo excuse nga mpo na terme, neti mitu ya bato loka bamama Kongo, namona ondire efonctionnaka bien te, ondire malili ya poto ebebisa mama Kongo mutu, hein? Ye Jene aza mokolo, yokanisi ata bato bameka te kolongola ye na nzela wana. Ye moko azalaki maître ya vie na ye, ye moko ayebaki nini oyo akoki kolinga mpo na bolamu na ye to mpo na mabe na ye. Azalaki na conscience. Soki peut-être, supposons, Maxi ou soit nani, 2 minutes to nani alukaki alongola ya Jene, ya Jene alingi te. Bapesi yo kasi, bapesa ye bakosi te. Maxi banda oleka na te, osala baémission kaka bino bakroni mama, bato botelemela Maxi na bato ya théâtre mosusu. Ti kosala boye eza libala na ye, bakobongisa, bakobongisa. Lelo ya Jani na sa mabele, lelo ya Jani akoti morgue, lobi lobi ya Jani akokota na sa mabele. C'est fini, parce qu'il a déjà rendu l'âme, parce que akufi mpe mabongo ekei. Tomona ye, tokotikala kaka komona ye na bilili, mais en chair et en os boye esili. Po place oyo bakei kotia ye, parce que mpo mundele amoniki akufi, mpe en plus akufi négligé, abandonné, s'il vous plaît, abandonné seul à la maison. Bana bake classe, ya Jene akomaki nunu. Oui, bana baza ya ye, mais ya Jane avandaki na ndako ya Labrine lokola nunu ya bana, Bino bato bozoya kokotela Labrine, donc bino mpe botraita ya mibali na bino bongo, yango bootrouve yango eza normal. Bato lokola baese de Panama, mobali na balolaka fufu lokola bino mpe bonyokola mibali na bino. Ese alambisa mobali na fufu, papier alambaka fufu, alongola bana bapampex. Oui, koaider mwasi na batâche ménagère eza mabe te. Sikoyo ndeti bino totie sikoyo ya Jene aza mwana mama na yo propre, bobimi mosopo moko, Tosola vase ko pembe, tosola bien, mpo on dirait kobanga, kobanga bino, eh? To koboya koloba, on dirait bomona biso. Mpo ya Jene asa kufi deya, likolo ekweya te, moto amela moto na kati ya libumu ne aza te. Jani Fai asa kufi, azokundama, aza na ndako ya malili. Labrine, ya koexpliquer biso mwana mobali oyo ovanda nde na kati ya ndako oyo obengisa na Kinshasa. A bakome nde bamoto ya mabe, eh? Bolobaka akufa te, ye azolala na kiti, aola na kiti na salon. Labrine na mobali oyo abengisa na Kisasa bamati na mbetu, bazosala bolingo na bango na matoi ya mwana mobali wana, mpo asukaki, mpo azalaki na place akokende te. Yango natuni Nzambe na ngai vraiment, ya Jani, makambo mpena nde kokabola yango na mutu te. C'est normal azwa problème na cœur. Mwasi oyo yo olingi na motema na yo. Ya Janifa a comprendre. Ya Janifa a comprendre déjà ntango alisala abwaki Labrine, amoni ke Labrine aza mwasi mabe. Ya Janifa ya olokota te. Ya Janifa ye mpe obebana na alisala likolo ya Labrine. Mpo bino boya oloba bomona on dirait que eh, on dirait ya, ya Jenny azalaki ya Jenny azalaki na masumu ebele ya Jenny aza mobali mabe mibali kutu basali basi mabe ebele na poto baza ebele mwa mobali akomi zoba likolo ya place olala ya Jennifer ozonga Ya Jennifer ozonga beve akoma kokoma ba film opesa cachet ya bien olinga ovivre kitoko ya Jani na poids na yo modèle oyo ba film etourname na Kinshasa awa il faut bozala sans cœur Lelo na yango omoni nazo bandela nga alobi mida na ese bobeta bravo na bino bo gagner me boyebaka ke bino mida na ese makambo bino bozosala nzambe na bomoi moto mosusu akota okuti emission na katikati olobi oyo oh, mwana mwasi mpo nazo koakize baninga wi mpo na yo moto okoti sikoyo olobanga ke mwana mwasi nazo koakize bango mpo na injustice na bango na motema mabe ya mida na ese communauté congolaise fo botelemela bana basi oyo mibale makambo bango bazosala envers bandeko na bango eza mabe Mida na Ese il suffit bango ezala intérêt na bango ya bango kozwa mbongo na YouTube le reste ça porte peu. Lelo baoya koloba Bellevue mpo na nini okufaki na yo te na place ya Suzy Bantu. Suzy Bantu azalaki mosantu te. Suzy Bantu komona Suzy Bantu ya Gianni Fay komona ya Gianni Fay. Bellevue komona Belinda Kandi. Mm. Baza ba, ba, bato moko baza différent moto ya moto auti na famille na ye moto na moto aza na communion na ye na nzambe moto na moto aza na ndenge na ye na eloba te ke lokola bango bakufi belvi aleki bango na bosantu te injustice wana kaka yango ya kokanela moto liwa sur la toile nde toboyi yango makasi toboyi yango naomona ya gabi asala émission ya gabi azo ignore kayeba te ke ya jani abela seke bolingo na théâtre ya te bolingo na théâtre ya te ozoloba ke ya gabi azokosa biso na tv ke ye moto abengi mao Me Mao ye moko na munoko na alobi ke Labrine azwi telefone abengi ye ya fai akufi. Labrine oyo abota na voisin na bango. Labrine oyo abengisa mobali na Kisasa aya balala ne na mbetu. Jani alala na kiti. Hey! Eh, ba femme congolaise pardon. Yango nini yango pela boza pela ba complexe ya solo. Eh. Mpo koma na konyokola toza na mobali te mpo koma mpenza na konyokola ndeko na yo ya mobali moto apesi yo bana moto asali ke yo na poto wana olia mbongo ya, ya kf soki kf na bino soki kf soki kf yango omoni mpena macron ni projet ya kokata makambo ya moya soki kf soki kf soki kaleme soki eloko nini soki eloko nini kata mbongo wana nanu kata na mbongo wana oyo bopesaka basi ya, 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 ya bacongolaise ya mitema mabe oyo banyokwe nango mibali mibali bazwi bazwi bacoup de franc cimetière ya pate etondi na mibali ya bacongolais malade ya avc eza malade mundele surtout na mboka oyo babengi france eza malade ya mibali ya bacongolais Eza mibali ya eza malade ya mibali ya ba congolais. Ba mama mibali yango mobali aboti yo bana ekomaka ndenge nini okoma kende koluka motaka yango ya bino bozokende koluka ya ndenge nini malili yango epesaka mampu yango ya ndenge nini oyo oh, basi basili crédibilité na poto basi bakomi kolala na n'importe qui Basi bakomi kosala n'importe quoi konyokola tala la brine ndenge abomisi ya Jani likambo wana eyaka na TV Maxi aleka en tout cas Maxi Merci beaucoup. Bato bamonaka yo mabe, molobaka yango ke ya Gianni soki azongi na ndako ya la brune, ya Gianni aza moto akufa. Lelo ya Gianni akufi. Bino bokoya kokondane ba maxi te, bokoya kokondane ba kongo, ba comédien te. Mutu na mutu aza na occupation na poto, soki akabeli mutu 50 euros, 100 euros, 20 euros, 30 euros. Akosinisie mobimba na kati ya vie na ye te. Ya Jenny aza mukolo, ya Jenny ayebaki eloko nini oyo alingi. Labrine soki osalaki ya Jenny nini nayebi te. Mama moto obango aza te po bomisi mwana mobali engamba mobali mwana liboso ya mutu ee. Mama wana na vie na ye mbala liboso amema zemi. Ezalaki ya Jenny, zemi ya Jenny. Tala ndenge olelisi pauvre mama bato mwana mobali bato 16 ans na poto sa mukanda. Asali misala ki vigile ya kolala libanda. Yoke yoke koloba bapese mukanda ata alobaki so sikoyo mukanda yango lamba lia lamba yango ya mwamba la, la bride biso sozolo ezalaka ya kotala likolo oza motema mabe elongo na marraine na yo ese de panama na marraine deuxième marraine na yo mida na taylor mida moni nde babomisi ya jani bobomisa bellevie te mm. bolataka diana a ah, bolati diana bolati bolati bozwi sizwi bato lelo bozo koakize bato mosusu me bino boza bacause boza bacause ya nini parce que ntango yo osali émission ozofinga moto ozopesa matière ya lokuta ozopesa matière ya lokuta bakati baye nango na bapage bazwi foto ya moto wana bamamiki likolo ya video emaka aza mutu asalela réseaux sociaux azomona yango nyonso wana ezokota na kati ya motema motema azo recevoir na kisasa deja awa kolia ezalaka nango ya malonga te on mange n'importe quoi mpo totondisaka libumu toatiraka attention na basante te moto akomi na badiabete sucre nini tension motema nyonso likolo ya mwasi mpe mwasi oyo wapi mwasi oyo mobali apesi yo bana bana basali ke ozwaka mbongo wana elelaka mbongo elelaka na compte bancaire na yo yaya oza makasi e eh, mwana mama oa makasi e eh? labwini lokola yo obomisi ya jeni ya jeni aza mobali folinga moninga no mwasi mm. Lokola yo neglige ya Gianni mpo ya Gianni akota na mabele yo ko yo kolinga mwasi kolinga mobali te fo linga moninga no mwasi fo changer sexe parce que oyo yo niokola aza mobali okeluka mobali mosusu mpo bolala na ye mpo esala nini so azali mobali akoka te alinga obotiso mobana te mpo nzambe mpe lokola azalaka na ye songisongi alingaka kosongisa makambo tala mwana no ya mwasi ya liboso mobimba azali lokola mwana mobali so okoya koyebisa biso nini ye azali azala kokoka yo na mbetu te ye azali azali mobali asoli ya brine yo abie makasi koleka ya jani ye azali na mobali maleki yo aleki yo na kibo mwasi o mwasi mabe makasi bandeko na nga basi bokenda poto boti konyokola mibali Boti konyokola mibali soki oyo akointerprete yango mabe ainterprete midishe ye te. Boza mitema mabe. Na yo voisin oyo yo mwasi bolulanaki na bondumba ya labrine na bondumba ya yo voisin bosangani mpo bolingana ozoya mpe na kati ya ndako ya mutu ozoya kotalela mwana na yo wana ah basi ya poto kofinga ngo bofinga biso bafi ya congo biso totambola na moi sola molunge tomela mai ya sachet ya 50 francs boye nde mais franchement je suis désolé Lelo mutu mobimba mbinga ya mobali azokota mabele likolo ya sentiment ya labrine likolo ya mampuya ya labrine likolo ya bisalasala ya labrine lolendo ya labrine ah likolo ya mwasi Yaya pwani obenganaka ye ata libela te ko obengeli ye pena mbila akosala ata prison po alapa yo penza ayaka te ka yo moto olingi opesa mokanda te basi baza ebele ba femme célibataire ba ebele na poto wana baza sans baza baza na mikanda na bango me baza na mibali te ye jene nga akuta na mwasi na ye mpe mosusu. Alinga apesa mpe kaka ata mokanda lokola mokanda yango na France eboyelaki ye mpo yo la brine lokola yo la brine oza mwana nkasi ya Macron oza mwana kasi ya Macron oza mwana kasi ya Sarkozy oza mwana kasi je sais pas moi ya président nini yango su ya France Union européenne tata na bino moto akambaka yango poto ezalaki ya koko na bino ya mobali abota tata ya bino la brine oza mwasi mabe koma okoya kobomisa mobali boye papa bana na yo kolia na bana wana wi ocubi ye mbeli te mpo bato bakolobaka oh, ozoloba boye mpo na nini abomi abomi ye na nini te abomi ye na choc ashoke ye mingi azwi problème ya motema azwi problème ya motema koyeba mpe te soki baliesa ye nini soki alia nini na biloko soki amela nini soki alia nini soki amela nini yango omoni ngai alobaka poto malamu zala na bandeko soki oyaka jardin azalaki na bandeko na ye mpenza mais la brune alingaka akoma na niveau akomisa ya jani torchon te bazoba ya jani akoma ye nunu ya jani akoma ye torchon konyokola kofinga bato ya immeuble bazobenga bato ya baimmeuble bazobenga nimero na ngai yango wana moto ya immeuble esika ya jani azobenga benga biso bopesa biso matière tolobela yango todenonce communauté congolaise famille moko te ekoaccueillir la brune lokola belle fille Famille moko te parce que elle est dangereuse na communauté akufisi mobali akufisi mobali mpo na konyokola mobali eske soki moto alingi yo fo bomisa ye il faut nyokola ye abimi atiki mobali na ndako akei ake kolala epa voisin aya 12 heures akuta ya fai na kiti ya kokende sali crise cardiaque Ala pe ke okufi na misu na nga la brune boni lokuta makasi boye. Eh? Boni lokuta boye. Oyina demba? Eh la brune? Oyina demba? Oyina demba ya kotuna oyina demba? Akufi na misu na ya jour nini? Akufa na misu na yo te? Parce que yo obengi ba pompier ntango mobali oye deja outi bisengo na yo kiyikiyiki na yo outi yikiyiki ntango oye okuti ye deja ya kokampe deja na kati na kanape nde obengi pompier mpo ya kobimisa lishu ekende na lishera oui il faut dire la vérité okosa mpo na nini ya fa ya kotelemela yo soki ozokosa Obengaki le ba pompier baya kolokota lishu bakende kobwaka na lishera ma cherie okosa pua nini okosa pua nini oza motema mabe ntango omonaki ke ye azolanda yo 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 lingi te oza na bisengo na yo bamampuya na yo ya mibali na yo baza na libido ya makasi ifalaki obengela ata la polise asala ata prison mpo alapa alanda osu te mundele asilisi ye pene mabe to barefoule azonga ata kinshasa biso bato wana kinshasa tokufaka te tokufaka te ata tomelaka miliki ya mame mame ata toliaka bapapondu na bamatembele yango kaka tokoli nango biloko yango mpe boliaka na poto yango ememela no bacancer ememela no bamalade ezanga nkombo ememela no bacomplication poto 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 eza malamu mpona moto aza malamu na bato eza malamu te lokola bato lokola balabrine tala brine eloko osali en plus ese na obeta sete ya ese de panama na mida la taylor na mama congo bosilama bosilama bino kaka mwana mwasi wana asolola na bino apesa bino bamatière ya lokuta ekeye ezongi emati ezongi ndenge injustice kaka bosalaka ya jani yango bosala bellevue lelo injustice wana donc bino bana basi oyo mibale boza mpenza bandoki baenvoye spécial ya monde de ténèbres Batinda bino na reseaux sociaux mpo boya kofinga bato, mpo boya kolobela bato mabe, mpo bato bazwa pasi na motema, bato bakufa. Minda na ese bobeta maboko, bosepela, bosote, boloba ke on a gagné. Bino ba avocat ya la brine, bobenga cliente na bino ya la brine, bosepela ata mosusu besi bobenganaki deja. Boa mitema mabe. Boa mitema mabe, pasi ya ndeko no congolais eza esengo na yo ya koya kovanda na kiti, koya kopesa matière na bino bato bokenda kotala bango, bootya ba commentaire, ba comment, ba ba vie oyo bango bazwaka ebele ebele likolo ya mitu ya bato, likolo ya ba vie ya bato. Bato basambwe lelo, lelo balatisi Bellevue makambo bakolatisa Bellevue te. Mida na ese, mida na ese, Nzambe akofuta bino. Na je bénis l'Éternel. Nzambe oyo Bellevue asambelaka aza Nzambe ya solo. Aza Nzambe ya bomoi ya solo. Nzambe azwa lokumu. Donc calcul na bino boyaki nango na TV na makambo na bino ya lokuta, ebandi nanu ese babandi na mura ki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  Bellevue akei akiti amati azongi Bellevue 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 boye nango boke nango susu ya ye Bellevue akangisi mutu akangisi azongisi Bellevue azongisi boye e matière ya kimpese ezongisi boye ese yo mpenza lolenge oka na moni yo na foto wana mama obi kwa motema kamera ekosaka ngai ye nzambe nzambe akofuta bino nzambe akofuta ese na mida nazobanda yo nazokotia ngo na tak nde bomona yango wana ese na mida nzambe akofuta bino soki ya jani akoti mabele lelo boye eza ese na mida nazokota na bachaine na bango nazokende kobimisa bavideo nazokata yango na page na ngai na facebook na plasme écran géant Bofinga ya ye bofinga ye bofinga ya Gianni bofinga ya Gianni ese kolongo kosala live ya compassion te s'il te plaît ma chérie kosala live ya compassion te ya kofinga ya Gianni gigolo ya kofinga ya Gianni mobali mabe ya kofinga ya Gianni ndenge la brune akanga ya Gianni na mwasi na kati ya ndako ya brune azwi bosoto na ye abongoli yango makwakala kosasa bino kitoko eh. Nga kuna nalimbisi bino mwa moke. Ye mpenza nde akoyoka bino mawa te. Boya kofinga ye, eloko bolukaki yango esalami. Basi mabe, basi mabe, mwasi lokola la brine. Ba mama nyonso ba congolaise boza na poto. Mutu a presente ye ba condoléances te. Mutu a presente ye ba condoléances te po akufeli te ye nde abomi. Otie ye mbeli te mochoke ye choc nde ebomi ye ya jani akufi souci ya jani akufi makanisi ya jani akufi pasi ya kokanisa 16 ans je me rappelle na ntango bango bakendaka poto wana azali mokolo boye te donc 16 longues années oyo esajoute oyo ya jani asali na poto esajoute na vie na nga esajoute na vie ya bato ebele Mundele a changer makambo combien na 16 ans? Ya Gianni mpo na nini ata soki na l'ordre de quitter? Moto oza na famille oyo eza makambo ya butu. Mwasi na bana. Moto aboti bana na poto misatu. L'État aboyi kopesa ye mokanda. Eh! Hey! La brune, tu as fait fort, hein? Tu as fait fort ma chérie. Mais conseil gratuit na oyebisa yo, okotisi si mobali na mabele fo ozwa moninga no mwasi. Kozwa mobali te. Mm. Kozwa mobali te parce que ya Gianni aza ya Gianni aza kaka mobali. Il faut ozwa sikoyo moninga no mwasi mpo esala loko changer vie. Mm. So omonaki olingi moto bandeko na nga conseil gratuit mpo tokóma na niveau oyo te. Ka oyo ya Jenny akufeli lelo na, na poto eza, eza eloko ya sika te esalama mingi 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 esalamaka mingi mibale ebele bakufi likolo ya injustice na poto cimetière ya pata etondi na mibale ya bacongolais na avc o na malade ya motema ye na banini o ya babeti eloko na mutu akufi o mwasi mobali azokufa à l'époque je me rappelle ezaka ba 2017 je crois 2017 2018 mwasi mobali aokata motema atala mwasi anyokola mobali babengana mobali na ndako pasi eleki mobali azobela alandi mobali na hotel mpasi mobali alalaki mobali asali crise mobali azokende kokufa mwasi azokende kofilme mobali video wana elukela bato ebele baproblème na bachaîne bosala yango ndenge nini? Boka na mitema ndenge nini o bandeko na nga. Yango poto yango nini yango ezalaka kuna o Adam na Eve baza kuna na chair et en os. Nini yango ezalaka na poto kuna o? Eh, namonaka bino boyaka awa na Kinshasa bandeko bolimbisa. Namonaka bino boza na bino kaka nde biso tozalaka différence ezalaka kaka po oza na mokanda, o changer nationalité peut-être, ovivaka kuna, biso tovivaka awa. Mais cela ne veut pas dire que bokoma sans cœur ti na niveau oyo. So na bi bokoma parce que basi ebele banyokoli mibali, basi ebele babomisi si mibali, mais na bi te que basi ya poto nyonso baza mabe. Mibali bosala attention. Soki omoni ezosimba te, tika mwana mwasi ya bato, kende kosala vie na yo. Tika mwana mwasi ya bato, kende kosala oyo yo vie ya ya mibatela. Oza mpe na famille na yo, oza mpe na bato. Tala pauvre mama na yo ndenge avandi na se akolela oyo ya Gianni, nga nakokunda mama wana yo mikendeli. Eh, bozalaka mpe na souci ya baboti oyo babota bino, bozalaka na souci ya bafamille. Otali liboso mwana famille, famille ya babola eliki epai ya Gianni atinda mwa 50 fois. Tala ndenge malo azolela. Andi asali soki une semaine akokende classe te mpo afuti minerval te ya Gianni. Ya Gianni otiki bana na Kinshasa, tala ebele otiki bana na ebele, ona okufelaka bana misato wana mpo bana poto mbongo yango mpe banda ofuta wana olia yango te ya Gianni. Botika motema mabe bandeko ya basi oyo boza na poto. Botika konyokola mibali, botika konyokola batata bana bino likolo ya mokanda. Yango mokanda yango bato bakufaka batikaka mokanda te. Bato bazwa mokanda na poto bakufaka te. Mokanda yango ekomisa bato ba immortel. Mais c'est pas possible ça. Mpo na nini? Yaya soki omoni olingaki na yo ye te, ifala koluka ata bakanga akende ata prison, barefoule ye azoka Kinshasa, aza na bomoi, aza na bomoi. Bafilme ezokomama, batournage esalama ya ndenge na ndenge na Kinshasa. Oyo azali nga bano ozanga ozwa ata 1000 dollars te na fin na fin du mois. Labwini, mpo na nini obomi mama ya bato boye? Mpo na nini obomi libota ya bato? Ozokisi motema libota ya bato, bozongiselaki na ndako no nini? Maxi alobaka vraiment eza pasi, eza pasi makasi koya komona yango. Mokanda yango ezalaka nde nini? Ododa eya nango na Kinshasa na simbi eloko abi eloko yango ezangisa bato kimia na poto ka eloko oyo. Bandeko toyokola osambala, bandeko nyonso bosalaka baanalyse sur makambo ya bato eyaka na réseaux sociaux, boyebaka ndenge nini ya koloba makambo, boyebaka ndenge nini ya kosala analyse, boyebaka ndenge nini ya kosala analyse. Tala ese na mida lelo babomisi ya Gianni, ese na mida bapesi ya Gianni mpasi ya motema, problème de cœur. Ese na mida nde yango moni bande kolamba makambo na bango lisusu, baya na bafleshe na bango na Bellevue na nkombo na Yesu. Ese na mida bokomona Bellevue te, bokomona ye te. Soki bino bolokola boza baenvoye spécial ya monde ya molili, lokola boza baenvoye spécial ya monde ya molili, badelega bino mpo boya koshokaka bato na TV. Ese na mida bino bino nayesi bino masasi na bino mpe makambo na bino ya bondoki boya koloba na TV, bokomona Bellevue te. Makambo na bino na mato ya Bellevue ebanda yoka lokola makelela mbula, soki mpaka mbula ekatani ekatani, eh, ekosala mosala te na vie ya Bellevue. Liwa bino bozokanela Bellevue, bino moko bokufa na bana na bino na mibali na bino. Que 1000 tombes na côté ya, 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 ya Bellevue, 10 000 à sa droite. Makambo nyonso boyoloba na réseaux sociaux, liwa nyonso, makama nyonso bino boyokana mpo na Bellevue, ezala nul et sans effet. Bokomona Bellevue te, mpe makambo na bino ekosimba ye te. Baliwa na bino, bino bokanelaka bato, bakoboma bino, bobomaka bato bino bata TV, bokoboma Bellevue te. Akokufa te, me akowumela nde. Baprojet nyonso ya Netflix, ya, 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 ya TV5, ya A plus. Ekokokisama, Bellevue akokende mosika. Nzambe akoakompagne ye, akokende mosika, akosala mosala na ye, akotika histoire na mboka oyo. Oyo bamama bomengo bakokaki kosala te, bakomaki te, basalaki te. Bapapa Kwedi basala te, bantsengo basala te, bapapa chef basala te, bangalufar basala te, bakadiombo basala te. Yango Bellevue akosala. Akosala mpo ye nde aye kozwa relève ya mosala oyo bango bandaki kosala. Oyo papa Tshitenge sana akoka korealize te, Bellevue akorealize yango na nkombo na Yesu. Bino bato ya motema mabe bokomona ye te. Azo vivre mpo Nzambe alobi a vivre mpo na posa ya ese te, ya mida te, ya ba detracteur nyonso te oyo bokana mabe mpo na Bellevue ekokokisama te. Nayebisaki bino Bellevue akosala exception ya bato nyonso oyo bino boya kofinga na TV baranda lame. Bato nyonso bakufa mpo na mafinga na bino, bato nyonso bazwa bapasi, bazwa ba AVC mpo na makambo na bino boyelaka na TV. Bellevue ekofrape ye te, ekosimba ye te. Toza awa, lobake Nzambe oyo Bellevue asambelaka aza Nzambe akufa, so aza Nzambe ya bomoi. Ye moto atombola Bellevue, ye moto asalaki asala mosala wana, ye moto abomba ye na bomoi malgré ba, le haut et le bas ya bomwana, souffrance nyonso aleka yango na vie, babrisement nini akutana na bacomplication nyonso akutana yango na vie. Soki Nzambe abomba Bellevue na bomoi eza na ntina. Donc yo ese, yo mida, yo lisanga nyonso na moto atinda bino, makambo na bino booloba ekokokisama te. J'espère que bozalaki ebele mpona olanda. Ça fait mal, esala pasi, mais on n'a pas le choix. Ya Jenny akufi. Je dirais mes sincères condoléances à la famille artistique, mpe na famille na ye biologique. J'espère que naozela papa kulutu so aye mpo ye moto aza na caméra mpo tokende na résidence, toke koyeba position matanga yango eza ndenge nini, comment va la maman de ya Jani, toyeba ndenge nini tokosala, toyeba mpe ndenge nini makambo ezolekana, parce que eza mpe occupation na biso. Azalaki yaya na biso, azalaki mokolo na biso na théâtre, aza doyen na biso na théâtre, mpe aza doyen ya théâtre ya mama na biso Bellevue Kandi la patrona. On est là, tokolela na bayo bazolela, ezosala pasi makasi. Nakoki olala te, nakoki okanga misu te, nayoki pasi. Ebonga boyoka take moto abelaki, akomi azalaki alagoni na hôpital, boyoka take azalaki na maladi oyo ezotungisa ye, bachange bakisi mbala ebele, aobika te. Me boyoka te ke mutu bayokuteka akufa bongo, tozoyeba mpe te akufaki heure nini, akufelaki heure nini, nini ebomi ye, ezalaki ndenge nini, ezoyebana te. Mata sekele ebatami oyo abombami likolo, tata wana kolo mokili amonaka partout, ntina sa mai, ntina se na kunda na sa mabele, amona partout na mipepe, dans l'espace, amona partout. Nzambe alola, justice ne ekosalama, akovange liwa ya ya Jenny. Je vous aime beaucoup. Soki Nzambe aye te, tokutana na prochain numéro. Restez branchés, abonnez-vous massivement, bosabonner, bopartager, boaime vidéo, esalanga bien. On est en deuil, tozalaka na olela ya Jenny, mpasi na motema, mais on ne peut rien faire. Je vous aime beaucoup. Bye bye bye.